tindika bato na kati na masomo zamu azali créature ya Nzambe. Moto aza créature ya Satana te. Po ete moto akoma na image ya Satana, aza na bafossile, azali na bacheveux, azali na mazaka bafausse ongle, azali na bamascara, azali na biloko epele, acharge loposo. Mais moto wana akomi frère du diable, akomi lokola la sirène. Alors eloko wana esukisaka motema ya Nzambe. Motema na Nzambe esukaki. Yango Nzambe atikaki ba ange. Bakeyebisa bango ete Abraham kende kopimisa kende koteya. Ba ange bateyaki. Kaka bato 4 oyo bandimaki. Batu wana 4 beko kapona na biteni mibale. Eteni moko 3 personnes. Eteni mususu 1 personne. Eteni babimaki 4. Ba ange na Nzambe bateyi balobi sauter au milieu te. Bobima na kati na bango. Naza koloba na mutu moko. Bima na groupe ya bapaya. Bima na groupe ya bapakano. Bima na groupe ya bato basombe la kati. Bima na bato obaza ba antichrist. Bima na kati na bango. Bima na lingomba ya mabe. Alobi ate babima. Babimi 4. Mais bakomi peni bakomi na nzela. Bakaboni biteni mibale. Eteni moko ya 3 personnes. Ya l'autre na bana na yo mibale. Ya basi mais mama na bango azali groupe na ye. Mama na bango balobi mwasi ya l'autre. Mwasi ya l'autre azali na quel esprit? L'esprit qui animait la femme de l'autre. L'esprit qui animait la femme de l'autre. C'est l'esprit des chauves-souris. L'hypocrisie. L'hypocrisie. Azali motote. Azali piyote. Kiba na bakristo oyo. Azali mo kristo te. Azali mo pakanote. Bakristo oyo baza ba hypocrite. Na asoko yena église azala teni église. Soka azana ndako azana teni anda. Azana ngondo nayi. Azali na kola nayi. Azali na poti nayi. Soko yena église azana robe ya molai ya koya na ngo église. Les hypocrites. Un hypocrite ezanani. O Jésus alobaki balati bilongi ya meme. Mais au dedans ezali Lucifer mobimba fani kona na kati. Bamona ni ete bazali pana na Nzambe. Mais en réalité azali fille to fils du diable. Na kati oyo azali kopanga Nzambe te. Mais azali kopanga bato. Azali kopanga bato. Azali kosala makambo ya kuzu. Azali kosala makambo ya kongatama. Mais nde ezalaki mwasi ya loto. Ti bazali kokende. Mais azali kotala Sodome na Gomorrhe. Esika oya biyenga. Esika oya masano. Esika ya kosepela. Yango motema na ye sokaki sima. Parce que chauve-souris. Et puis malakati na moto nyoso. Recevez le Saint-Esprit. Yamba molimo masaki. Nakati na fina yo. Mwasi ya lota. Azalaki hypocrite. Azalaki bilongi mibale. Apombanaki libanga ya mungwa. Kaka bato misato ya pamba. Bango babimaki. Oyo bazalaki enlevé. Bible lobi. Ndenge salamaki na tango ya Noé. Eko salama pe na tango ya mwana na mutu. Ndenge salamaki l'enlèvement. Avec salemi. Ndenge salemi. Ndenge ejalaki na tango ya Noa. Esa lemi lelo mabili. Ebe Hallelujah.
Luc chapitre 15, verset 8. Oh, lecteur et attendez, je veux tout compris. Ton message, Johanna, oyo ya lèvement, avant lèvement, il y a pas salement. Bible il y aura un cri de commandement. Trompette et kobeta. Avant lèvement, et pas salement. Cri à commandement et kopesama. Ce qu'on a la camp militaire. Pour eux qui trompette et bêtis. Ils ont dit signe et rassemblement. Il y a tous les militaires. Trompette na camp. Ils ont dit signe et rassemblement de tous les militaires. Les messagers, nous tenons sur le message du royaume de Dieu à dit soda. Na kati na molim. Ndenge Somme 68, verset 11 de l'eau. Nous tenons sur un message militaire. Na kati na molim. Tant de messages et côté yama. Et qu'on rassemble à tout le monde sur la ponami. Message oyo. Et ça dit côté yama pour rassembler les élus. Ba eli o bata la catholique baye. Ba eli o bata la protestant baye. Ba eli o bata la bima baye. Ba eli bata la paix valongo baye. Ba eli o bata la église des noirs baye. Ba eli o bata l'église des réveils baye. Après to yeko sangana esika moko. Esika oyo za rassemblement des élus pour préparer les enfants de Dieu à l'enlèvement. Rassemblement. Signe, il y a trompette, il y a pu parler, soit que trompette et bête dans Zéla, vous donnez soit y a mon processeur dans Zéla. Et qui colloba trompette et wana, et ça dit message du royaume de Dieu, et ça dit prêcher. Tant que message, et ça dit que ça la prêcher, et ça dit signe à côté de ça que, bah calamité, Christ a koya, Jésus vient bientôt. Kolo azali koya. Ezali kotalisa ke kada mingi te Kristo akoya. Pe place nini batu bakosangana. Oyebi Jésus ebongaki abotama na Jérusalem. Jésus ebongaki abotama na Gilgal. Jésus ebongaki abotama na ndako ya roi. Mais akeko botama na Bethléem. Mboka muke pona nini? Parce que comme Bethléem elle qui la maison de paix de Dieu. Véritable lipa, oyo uti likolo ezali Jésus de Nazareth. Tatu bakosangana, esika epembe azali ba engle bakosangana wana. Jésus azali place nini? Moto oyo akei mosika ya doctrine na kolo, azali manzambe tatate. Azali na nzambe mwana te, azala monimo mosantu te. Esika bato bazali na kati ya saine doctrine, bato wana bazala nzambe. Jésus azala place wana. Esika oyo doctrine, babakisi te, balokoli te, bazala kati ya doctrine. Esika wana, nde ba engle bakosangana, esika wana, bapona mibofani esika oyo pour la doctrine. Saine doctrine, esika saine doctrine ezali. Nesika nzambe azali. Esika nzambe azali, bampongo, bakosangana, esika bilei ezali, bilei ya bankusute, bilei ya kopolate, fufu elala te, fufu ya moto. Amen. Mapongo bakazuli na bolo. Matthieu chapitre 24, verset 27. Matthieu 24, verset 27. Matthieu 24, verset 27. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Car, comme l'éclair part de l'Orient et se montre jusqu'à l'Occident, ainsi sera l'enlèvement du Fils de l'homme. Amen. Esika peba na pongo bazali, esika wana Nzambe azana kati na bango elongo. Yango soko pelemaki awa ezali azate. Bibelo bimo kote akoye pa inangai. Soko Nzambe apuse yete, soko Nzambe atindiki yete. Soko tika kilingomba songolo, opende na kati nesika oyo.
ezalaki prédestination ya Nzambe, ezali mabongisi ya Nzambe, eza po bateyaki yo te, eza po motu songolo ateyaki yo te, ezali Nzambe nde abengaki yo parce que esika oyo eza esika na yo pour préparer l'enlèvement. Pe trompette wana ekobetama na nani? Trompette elingi koloba ete le message sera prêché. Message ekozala prêché par un prophète de la loi te. Liloba na Nzambe yaka na pasteur te. Liloba na Nzambe yaka na évangéliste te. Liloba na Nzambe yaka na prophète. Amos chapitre 3 verset 7. Mais quel prophète? Parce que ma prophète va s'épeler. Tozali na ba prophète ya Satan, tozali na ba prophète autoproclamé, tozali na ba véritable prophète. Lelo babengi ngai, babengi tu ma prophète. Mais ngambo na mipesaki te. Papa na ngai ya molimo ndi ayebisaki ngai tiye prophète. Yoka na lisolo. Jour moko na lali na ndoto, je suis étudiant. Naza na classe, naza mundimi ya sika. Na moni ndoto na monaki responsable de l'église, l'apôtre prophète Boliezola, apesika sapato ya sika, apesika sapato ya sika. Na etukisi motema na ngai, na ke église, avala ke des cours, na ke église, na kutanaki na docteur de la loi, tozaki na docteur de la loi, avant okutana epai na ye, okosola na ye, problème na ezani, ayibisi na tuniye, na ye mutuna, ayebisi nga problème yango ezali ambite namonaki ndoto yebisanga na ndoto yango ezalaki boye ambite nalai na mutu namoni apôtre prophète ndenge abandi kolinga tobenga ye apesi nga sapata afandi ti afungoli bible atangi na bible alobi boye celui qui reçoit quelque chose d'un prophète il est prophète. Reconnais-toi, Gilet te connaît-toi, Liban te connaît ta te, Mabele connaît ta te, Natango ya lepement, bato oyo, bakokufa dans le Seigneur, bato wana bakokufa premièrement les morts, nde ya liboso, après, biso bato oyo tozana pomoi, bato oyo, bazali dans le Seigneur, bato oyo bazana Saint-Esprit, bako changer en éclaireur, bo changer. Bopimi na nsoto ya mosuli, bopimi na nsoto ya molimo, boki kokutana na nkolo na mapata. Wana etape ya mibale, etape ya misato. Na tango oyo toza na mapata, pona kosala 1000 ans, mokili oyo toumelaka te. Soko osali 100 ans eza ebele, mais na kuna na nkolo, na règne na nkolo, esika maladi eza te, esika nzala eza te, esika bangungi eza te. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Na kolo, na tango wana, bato oyo, bakozala élité, parce que condition, ezali condition pour être élu. Comme toi, il y a une seule condition. Condition ezalaka moko, il faut ozala na esprit d'élu. Il faut ozala na Saint-Esprit. Ndenge version esalemaki ya Esther par rapport ya basi mususu mokonzi azali koluka mwasi akobala mokonzi azalaki représentation ya Jésus de Nazareth aza koluka mwasi ya libala aza koluka église oyo kozala enlevé mais epele ya basi oyo bazalaki esika wana bazalaki l'esprit d'élite bazalaki l'esprit ya Jézabel. Batiaki ba maquillage, batiaki ba ngola, batiaki ba mascara. C'est pourquoi loi aponaki bangote. Et l'autre spécial, ezaki na Esther, ezaki te azalaki danger, azalaki kitoko koleka bango nyonso. Parce que Esther azalaki naturel, parce que azalaki animé na esprit d'élu. Yango roi aponaki ba oyo ya mascara te, aponaki ba possibilité. Aponaki bato batia manzaka te, aponaki bato bachange loposo te, apona bato batiaki babetaki tonga ya bangulu te, po bakoma minene, aponaki bango te, apona Esther, parce que Esther azalaki naturel, azalaki animé na esprit de lui. Celui qui a l'esprit de lui
il a le Saint-Esprit. Motori a le Saint-Esprit, a la marque à Jésus de Nazareth. Bato a la marque à Jésus de Nazareth. Ne batouane va connaître toi. Batouane va kozala enlevé. L'unique condition pour être enlevé, il faut avoir l'esprit d'Élie. Il faut avoir le Saint-Esprit. Il faut que vous ayez mon Mosantu. Bato va le Saint-Esprit. Namokolowana va kozala enlevé. Bato va le Saint-Esprit. Bakotika na mokili. Bakotika na mokili. Mokili bakotika ko continuer. Taka ndenge tozali. Mokili bakotika ko continuer. Mais bato mabe bakotika na. Ya ko Bible le dit, bato mibale bakobana ko tuta kondu. Moko aza levé, mususu atikali. Bato mibale bakolala na mbeto. Mwasi na mobali. Mwasi akei, tata wana alika kosambela te atikali. Bana bakolala mbeto moko. Bato bakozala levé. Moko na sokolanda. Na ndeke émission encore, il y a l'américain. Balobi l'américain, basali avion, oyo ba pilote, o baza kokumba avion, na teko ya suka, il faut des pilotes. Pilote moko ya sorcier, na pilote moko ya chrétien. Parce que enlèvement salemi, chrétien akei, yandoki, ati ko conduire avion. Yango, yemba mokolo wana, ekotika la pongo. Bato oyo, kosambela za libanda te. Bibelobi mingi bakoloba na nga kolo. Me mokolo wana Nzambe akowangala bango. Mokolo wana ezali mokolo ya levu ya bango. Banzoi bakosoba bato apres na nsima. Bato wana bakopela moto. Na ntango wana na Israel Nzambe akotinda basakoli mibale. Basakoli wana babengi bango na français mususu babengi bango les deux témoins. Na français mususu babengi bango les deux oliviers. Na français mususu babengi bango les deux chandeliers. Ba prophète mibale wana kombo na bango Moïse na Eli. Na tango obiso tozala mapata pendant 1000 ans. Nzambe akotinda des prophètes bakela koteya na Israël. C'est pourquoi ozomona lelo oyo Israël bapatanaki Israël bakozonga parce que tozali na suka ya mokili oyo les deux prophètes baprophète mibale Moïse na Eli bakela koteya na Israël. Bato bakondimela Nzambe alobi bakondimela 144,000 Eli oyo bakondimela na Israël. Sima ya kondimela bakobomba bango après esprit ya Nzambe ekokota na kati na bango na sima bango les prophètes étaient prophètes na 144,000 bakonetwa bakoya kokangama na biso. Tala enlèvement lolenge oyo esalemaki ete bato nyonso oyo bakufaki avant enlèvement bakenda na séjour des morts. Ndenge bamosusu balobaka ete oh Marie mama Nzambe azana lola. Non, Marie azanano tokoneto na ye elongo. Marie oyo baza kosambela ezali Marie oyo bazalobi mère de Jésus te. Marie wana aza démon. Marie oyo basambelaka eza démon. Ezali ange déchu. Eza démon. Marie wana aza na séjour des morts. Parce mokolo oyo Jésus amataki na ekulusu kobanda midi tiko koma na 14h. Bato bamonaki Satan asepelaki alobi ete Jésus akufi. Mais bamoni Jésus abimi na ekulusu akiti na séjour des morts. Alobi Satan taki surpris. Oh motu wana namoni kuna akufi akomi awa alobi pesa fongola. Après qu'il fongola, il y a ce jour des morts. Kuna kanga, batu nyoso bakufa. Bazaki na ce jour des morts. Kubanda Abraham, Eza Adam Eve, batu nyoso yakala. Bazaki na ce jour des morts. Motu ya zaki na fongola, ezalaki Lucifer. Mokoro wana, kolo akataki motema. Abotaki Lucifer fongola. Satan azalaki kokanga bango.
après na simakoti mais jour wana parce que komona moto oyo aza kofongola za boga bamoni elongi mabe afongoli porte mokolo wana balobi oyo sunani ada atali eve atali alobi moto oyo aza koya koteaka biso na pokwa nyonso moto oyo ayebisaki biso nzete nyonso tolia yango nzete ya kati tolia te yeyo Daniel alobi nazalaki na kati ya libulu tozalaki kuna na kati ya libulu moto oyo akitaki kokanga moloko ya lion yeyo Shadrach Meshach ya Abednego alobi tozalaki na libulu mosatu 4 personnes moto yango yeyo Jésus de Bible alobi ate mokolo wana ayaki kolibere bapondami nyonso oyo bazalaki na séjour de mort oyo bakangamaki. Bible elobi ete na Jérusalem bamonaki ete bamoro babimi baza kotambola na kati na Jérusalem ezalaki déjà l'enlèvement. Tika ete pour l'enlèvement oza compté parmi bato oyo bakozala enlevé. Verset 47. Quelques-uns de ceux qui étaient là, l'ayant entendu, dire, il appelle Élie. Amen. Apocalypse chapitre 20, verset 4. De Nazareth. Et j'ai vu des trônes, et à ceux qui s'y assirent, fit donner le pouvoir de juger. Et j'ai vu les âmes de ceux qui avaient été décapités à cause du témoignage de Jésus et à cause de la parole de Dieu, et de ceux qui n'avaient pas adoré la bête, ni son image, et qui n'avaient pas reçu la marque sur leur front et sur leurs mains. Ils revinrent à la vie, et ils régnèrent avec... C'est pourquoi dans mon kili oyo, zanga nyonso, kozanga Saint-Esprit te. Moto oyo azana Saint-Esprit, moto wana, bokolo wana, akozala enlevé. Ndenge ezalaka proclamation examen d'état. Tokoyoka église catholique néant, église protestante néant. Le message du round dernier 100%.
bango kakakeo bamashisi aza ya kokufa kasi nzambe atumba alobi jamais jamais mwana na ngai libala eza ya kokufa makambo penepene ebele bitumba makasi bitumba makasi yena papa pesi mobali kimia na mama apena kimia na ndako oyo basambeli basilisi na bango papa mwana na ngai na papa tokei na mama pero tokekotike na ndako ele ya conférence mama oyo tokei papa asambeli na ndako alobeli mobali yo na ndako oyo yaya mobali afandi nana afandi papa afandi alobeli na ndako oyo fote iloko te tofanda mkimia moto akufa hapo te naloba baba ekokesami naloba mama alena ele ya conférence mama alena telemi awa priere etoki makasi mama alena pelipelemi namisalela mamani namisalela mamani alobi to 3 fois ekokisami bana mamani oyo mamani ti mwana mwati bazalanga ye semence du serpent ezali ya bato oyo bazali na semence ya satan na vie na bango bato wana eza na semence du serpent yaka kotumbela prier po ete nzambe asala quelque chose mpona bomoi na yo parce que bato oyo baza na semence du serpent baokende lifelo Juge chapitre 1 verset 6 et 7 ndenge ozali wana keba na moto oyo aza na semence du serpent meme aza ndeko na yo aza camarade na yo aza kolege na yo zala mosika na yo parce que akosala tout akanga croissance na yo to épanouissement na yo que Dieu vous bénisse abondamment. Tozali na conférence ya bamama oyo ekopanda mercredi le 23 au vendredi le 25 mars. Conférence ya bamama oyo eza na thème combattre les habitudes de la pauvreté